Asalaka succès na badélire. Tunangani, nazongisoka moke nsima. Oyebiki ya boma moto asenga bapardon epa bamampata, baWerrason na baFally Ipupa. So ozalaki mutu moko boye oyo to mosusu nga nasepela no, to mosusu bato baolanda biso, olingai to mosusu osepela. Asenga pardon na video nini? Yoyoka yango te. Te, na video nini? Mpo na video, moto mosusu akokoma nini kaka akomi, moto mosusu akosala émission avec orgueil ke non, nandimi, mais soki bosakani, tokende na bandenge na biso. Mo soki asenga baFally Ipupa pardon wana, asengi pa Fally Ipupa parce que ye mo ayebi makambo nini oyo alobaka na Fally Ipupa. Fally Ipupa alobaka na baémission, eza kaka te fo bosalaka mabe mpo bobakanga nalimbisaka, non. Congo Température TV. Bacharge na bale défenseur baye. Nabi ke non, ngai nazalaka accro na internet. So nabi ke non, nayebi yango te wana, nakosi mpe na ignorante. Mais comme na scope ndenge eza YouTube, nayebi ke eloko moko boye bato basala existaka, donc baexistaka. Congo Température TV. Na boko tya bato Koffi Olomide alobi na Kinshasa, à part Cindy Le Cœur, c'est Karine Mokonzi. Wana Koffi Olomide le Quadra que je salue, wana eza ye. Toloba nde tosala émission, nga mpe nayamba bato, nalobaka moto akoya fingi, asali bona bale propos tenus de Congo Température TV. Keno Ken alobaki numéro 1 azalaka wana, eza Ken moto amonaki, c'est pas Lorachou ni Malika. Congo Température TV. Ota mpe nali nakoblâmer Ken te, nga moi nakoki kose blâmer, parce que kome blâmer plutôt, parce que soki nayebaki na ngai na gardongo nga moko nangaki natindele te. Mais comme so natindelaki, eza mai ese sopani, eza nango potopoto te. Ye azwaki kaka part na ye, atiaki na internet, bato maintenant tu bayebake non, cause oyo esaki non, Lorachou a travaillé te na fimbu na fimbu. Congo Température TV. To ezalaki mpena réalité ma moto banda oyoka owulela ya mobali. Bah, premièrement, tokewulela ya mobali. Question eza otuni nga towelela ya mobali ou question eza? Tokende na guerre froide, bozali na guerre froide. Ouais. Congo Température TV. Soki face à caméra, donc Lorachou, elle est obligée ya kondima numéro 1 moko aza Ken, andima numéro 1 etali Ken oyo to mpe Kofi wana etali bango. Ngai ondimisanga eloko te. Ngai avant nandima wana, nabi kaka manike oyo eza kaso nasali na émission ngo, napena no nazwaka bamessage, bato babenga mpe na bacommentaire. Congo Température TV. Ngai alobaki ke non, numéro 1 aza te. Oyo namonaka aza général etumba ya tata, eza manike, mpo soki atie eloko boye eningisaka wana. Yango oyo okumisa yanga ke non, Ken asali so, Ken talobaki ya bapropos ya Ken, propos ya Ken, oui. Ona nango. Congo Température TV. Mais kotangela nga mami mami nini? Moi, je travaille na film ya Ken Piana. Mami nini oyo nadépendaka na ye? Parce que film na film nde moto esalanga mpona azala boye. Lorachou, ça, je ne cesse de le répéter. Ozaka mosusu navandi, bato reconnaître ke non, Lorachou moko azalaka bebegu moko azalaka, c'est grâce à film na film. Na place. Congo Température TV. Nayembaki Glo Olangi, alobi eza numéro 1 na bino, aleki bafitu internet. Nauti olobango mpe bien, bato balanda. Yo mo otalaki kaka na fimbu na fimbu, yo mo mpe Ken aconfirma. Congo Température TV. Nga alobi ke non, nandimaka Manike aza, non, nasilika. Pourquoi Manike aza général etumba oyo ezalaka non, soko mission ekoti, omona bacommentaire ya kitoko malgré bato bafinga bazalaka te, mais omona bacommentaire ya bien yambaka Manike. Olobi balingaka ye, bapage batiaka ye déjà, omona te ke non, quelque part ke non, tonga kolobaka Manike. Congo Température TV. Oyebi autorité morale na bino te? Nayebi ete nani nani. O mami na bino ya YouTube, oyebi mpe te? Mami nanga, moi, ma maman s'appelle Magui Nzouzi Fouekani, déjà que je salue ma mère. Naza la mami mosusu te. Congo Température TV. Na YouTube. Naza la mami te, papa. Posera baquestion bien, ntango bakombo. Tunangani toya ti. Congo Température TV. Premièrement, moi je dirais Ken Piana da toyebi na bandenge moko boye. Ken Pianara Pito Pale, soki otali émission ya biso mpe bana bakomaka Pito Pale, donc ye moko amibengaka non, Ken Piana Pito Pale. Donc ye Pito Pale na ye eza partout, Pito Pale eza partout. Donc mosala na ye yango wana esalaki non mosusu akoma Ken Piana oyo biso toyebi. Donc moi, en gros, j'avais envoyé un message. Nasindaki invoice pa Ken Piana que na ndenge na se plaindre parce que esalaki mwa baabsence na média ya Lorachou ainsi que Malika. Et du coup Ken Piana tuni ngai nasalaki voice. Bon, na voice wana mpe bato mosusu basepela na voice wana, bapropos nakende na kati ya émission, basepela mpe nango te. Mais du coup tozalaki surpris, tomoni que non. Congo Température TV. Konga na tenge na komba moto. Olingo ndimisanga mami, mami. Na obenge mami na nga so eza kendo na banda osala na site na ye. Neti Ken Piana, Ken Piana obenge eza patron parce que nasala na fimbu na fimbu. Donc côté oyo boy Karine balimbisa yo. Na côté oyo lobi côté nini? Balimbiso. Te balim te ba oh ba moni ke ba sepela na ngo. Na obligé mutu ta limbisanga. Oh moni olimbisanga li. Oh moni olimbisanga ta vandi na. Émission esili te mo sengi ko limbisa. Te obi na nga ba retenir. Monatie botalelanga Congo température ya mama Rosette la fleur na dambu. Après avoir défilé na ba site pola pola, mais cette fois Congo Température TV. Désormais, suivez-nous sur cette chaîne. Congo Température TV. Congo Température. La patronne, Rosette la fleur d'amour, chaîne à solo. Émission religieuse. Théâtre, musique, environnement. Bah, émission sportive. Émission politique, donc, nulle part ailleurs. www.congotemperature.com. Pour nous, information à temps réel. Biso nyonso tobina Congo Température eye na mopepe ya sika yaya tobina ye Congo Température eye na mopepe ya sika. Flat Hotel Rosette 1, Rosette Hotel Rosette 1, Rosette 2. Hey, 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 hey. Bana poto, bana mokili mobimba. Vacancier, vacancière. Awa tozali bongo na place Rosette 1, Rosette 2. Bino mozali komona nyonso ozalaka nango na mikili okokutana nango awa. Donc place Rosette 1, place Rosette 2 ezali bongo synonyme ya Paris to pe Bruxelles to États-Unis. Awa okoya kaka na bilamba to valise na yo nyonso okokutana nango awa. Groupe électrogène industriel lokola na ba entreprise ya minene bana poto, en tout cas awa kozala desi te. Contactez biso na numéro oyo mpona ba réservation na bino nyonso. Awa tozali bongo na place Rosette 1, Rosette 2. Bino bozali komona ba réalisation ono ezala te. Flat Hotel Rosette 1, Rosette Flat Hotel Rosette 1, Rosette 2. Caméra cachée reçoit Laura Chou Mawete. Bonjour Laura Chou. Bonjour na batutu bolanda biso na Congo Température. Température. Bonjour na batutu pe oyo balinga Laura Chou bébé de la presse malgré mikolo mo absence na tous ensemble na bango. Voilà. Ndeni boulot. Oui, boulot ça va, ça va. Donc mikolo na mo ba répondre na bandenge na nga mo boui mais bon na ozongela na nga. Mosala oyo mo esengaka bongo ya mo veno pemi no nanu bungi ya mo kozongi donc mpona bien mpe ya bapapa na bamama bato balingaka biso ya mo mpe esenga mpe fo vanda na mwa camouflage outaka na mama one ezokende. Voilà, mais boulot en gros ça va. Mais mingi mingi bino ba chroniqueuse ya internet bozala so botiki waka jo mo apekisaki yo te mikolo kosala susi ozala so bobebani mpo ozongi lisusu omona yango mingi mingi mpe ba Yvette Kalombo ayazaka so mikolo wana atiki boye bu jo apekisaki omona so mikolo wana mbao ebeti babebani bu azongani bosala bon. Nga vraiment bato oyo nakutana na bango mpe oyo naza na ye apekisaka ngai te ke tika sala boye te. Aloba na nga salaka mosala nde osalaka, mais respect ka, fais-toi belle, kofingaka te, kokota polémique ya buzoba te. Donc so neti mikolo wana mpenza na banda kosala bapolémique eke mutu naza na ye oyo nazalaka na ye mpe akobanaka ke non, tika polémique, sala mosala na yo boye na me kopekisa mpe natika te parce que akutanga na makambo oyo. Voilà, kopekisa yo apekisanga pourquoi? Apekisa yo te? Non, opekisanga so abali ngai, ebisinga na bali yo naza reconnu mpa na bino, baparent no bayebi nga, famille no eyebi nga, en tout cas tika na yo wana tiki. Mais so ezalaka ya boye opekisanga te, alobalanga kaka non, mama sala mosala no ndenge osalaka, tika polémique. Mais kopekisanga ke vanda na non, ah Charlotte, pourquoi? Oza face à caméra. Voilà. Mbala liboso eleka na face à caméra. Oui. Eza émission moko eza conception moko boye tosala kaka na Congo Température par rapport ya babone nde basengaka aleka na face à caméra mingi ayaka mwa songisongi. En tout cas limbisanga balandi ya face à caméra bike ayezaka na mwa songisongi. Donc baquestion eza yanga, baréponse eza ya yo. Talaka ezalaka déjà bongo, baquestion ezalaka ya moto apose, baréponse eza yanga, mais baquestion ngo mpe edéborde te. Yo soki otalaka caméra, yebisa face à caméra baquestion to opose nga na korépondre. Bato baolanda biso, caméra eza liboso na nga, baquestion nyonso bapose nga na répondre. Mais soki eza question mpo mpe tsuka nga, en tout cas wana oza désolé, avec la caméra là je vais pas répondre, voilà. Oto amona bino awa na ndeko na yo Malika, bozalaki na mwa badispute, donc guerre froide. Tomoni Ken Piana oyo azalaki patron na bino, atie bino na potopoto to ezalaki mpena réalité mamoto banda oyoka bowelele ya mobali. Bah, premièrement, tokewelele ya mobali. Question eza otuni nga towelele ya mobali ou question eza? Tokende na guerre froide, bozali na guerre froide. Ouais. Premièrement, moi je dirais Ken Piana toyebi na bandenge moko boye. Ken Pianara Pito Pale, soki otali émission na biso mpe bana bakomaka Pito Pale. Donc ye moko amibengaka no Ken Piana Pito Pale. Donc ye Pito Pale na ye eza partout, ki Pito Pale eza partout. Donc mosala na ye yango wana esalaki non mosusu akoma Ken Piana oyo biso toyebi. Donc moi, en gros, j'avais envoyé un message, nasindaki une voice pa Ken Piana que na ndenge na se plaindre parce que esalaki mwa baabsence na média ya Lorachou ainsi que Malika. Et du coup Ken Piana tuni ngai, nasalaki voice. Bon, na voice wana mpe bato mosusu basepela na voice wana, bapropos nakende na kati ya émission, basepela mpe nango te. Mais du coup tozalaki surpris, tomoni que non, Ken Piana atia yango na émission basalaki ye na Manike. Mais nasi naloba esi eleka, tosi tobongisa, c'est la famille déjà, voilà. Oyo lingo azali alobaka yango wana. Voilà, parce que otuni nga ke non, tomoni Ken Piana atiaki bino na potopoto. Na nga alobi natisalaki voice kota Ken Piana. Ken Piana atuni yanga: Lora Chou, pourquoi ozotravaille te? Nga alobi ke non, naotravaille te, tala boye boye boye, nasali voice. Ken Piana déjà azala bandenge nde mwa azwilaka makambo ye internet nde eza na alobaka ye moko, alobaka ke non, ye aza Hitler te, aza banque te mpo encaisser makambo. Parce que eza bato mosusu oyo mosusu mpe so pamoni moyen aozwa Lorachou te, aobenga Ken. So amoni ozwa Malika te, aobenga Ken. Comment bafille baomonana te, Lorachou mikolo na Malika tolingaka bango, tomona bango te, boye na boye. Du coup ye mpe azala moto ape, parce que neti Ken mpena yango mpena azala na bitutu, abenga biso te, aloba otravaille te, pourquoi te? Alobaka yo mo oza maîtresse, servi na yo, oyebi makambo osala. Soko oya boulot, oye, so mpe oya te, yo mo moto ebele okosala. Donc aye otuna ngai mpe ke donc pourquoi ozomonana te, pourquoi ozotravaille te? Du coup nasala ye voice wana oyo esalaki no mikolo nalinga mpena otravaille, ezalaki na mwa baproblème mo boye boye oyo bainternet bayebi, caméra oyo mpe ezofilme eyebi, parce que bon, en heure je filme boye, bato baotala biso, bayebi déjà que nasalaki voice, nase plaignaki devant Ken Piana tant que patron ya Fimbu na Fimbu. Du coup ye na kipito pale po abai ke non, ye aza ni Hitler, moyen okesi yango eza te, parce que aza banki te nde atiaki yango na média, voilà. S'il faut toloba, ye moto atiaka bino na bapotopoto, mpo comment otindi moto voice en pleine émission, ye atie yango, esala bino ndeni bino mbale? Bah, premièrement, ngai no ere namonaki yango, nayebi ete ke kokosa flamme ke na bandenge mo nde ekendaki wana. Ngai monaki na trovaki na yango normal. Moi makambo mosusu tosalaka, ngai nasala baémission ya bapiscine. Premièrement, j'avais honte à moi, nabi ah, émission ya piscine ko nasala yango na banzambe nano fongola connexion te. Bongo abanda, nga abanda, nga avant nabanda ba internet ya bamike mike, nayaka na s'intégrer na Fimbu na Fimbu. À part Fimbu na Fimbu, nakota site moko te, nake pena ke noloka so alongo so ataosala place boye, non, nakota te. Donc en gros na s'attendaka te ke non, ekokoma bato mosusu bakosepela na acte wana te. Mais comme eza da mambo eleka, tomonaka eza nango potopoto te, ye aza Hitler te ndenge alobaka. Ye amoni ya makambo eza entre nous les filles, moi expliquer so abe expliquer, parce que eza kaka ba internaute moko te oyo abengaka ye, atuni ye ke non, comment Lorachou na Malika bamona te. Eza bato ebele ya masse, yango atiaki yango. Boyoka raison oyo nini esali ke non, Lorachou na Malika bamonana te. Donc kota mpe wana nakoblame Ken te, na nga moko nakoki kose blâmer, parce que kome blâmer plutôt, parce que soki nayebaki na ngai na garde yango nga moko, nangaki natindele te. Mais comme so natindelaki, eza mai ese sopani, eza nango potopoto te. Ye azwaki kaka part na ye, atiaki na internet, bato bainternet bayebake non, cause oyo esaki non, Lorachou a travaillé te na Fimbu na Fimbu. Merci beaucoup lokolo répondre bato ote kotala bavideo moko toleka entre nous. Oza mwa mwasi, oza mpe na chance outi obota, obota. Nabota déjà. Obota. Komona babiloko ya bongo, artiste congolais publié to ye moko apublie banilité na Snap. Na Snap na ye. Voilà. Ntango yo omonaki video wana, tant que mama moboti, tant que éducateur de masse, po bino boédikaka bato, ntango bato boalanda bino na batv mosusu mpe akoza na baerreur ya mawa mosusu, omona par rapport Lorachou alobi kote moko, conseil apesaki, akende yango na bandenge moko. Esala yanga mpasi mpe soni ya mwasi, parce que mwana mwasi azosambwa. Tobenga yango eza oyo tolobaka ngai na Malika, eza bavie sexuelle. Donc ere bosala bamakambo na bino, ngai natuna: pourquoi filmer? Eza kaka te ke soki omoni ke non, osala soki rapport na mwasi na yo, ozwa ofilme. Après soki ofilme wana, ye ake yo mpo oke. Sikoyo na nsima nango bano otala yango mpo se masturber ou quoi? Donc nga compte à rendre. Compte à rendre pardon. Là sikoyo, je sais pas trop, mais comme artiste déjà alekaki, asengai pardon. Nde mpe balobaka likambo oyo ezwi ndeke tiaku koseka te. Toza bato, toyebi te mibali oyo tokozalaka na bango un jour. Eza kaka sentiment kaka nde moto ekomema moto moso. Omoni mpe moto aofilme moyen mpe ye olobaka non, parce que la fille ando oloba déjà: arrête, arrête de filmer, tout le monde ayebi. Banda oloba yango, mais artiste asalaki sentiment na ye na minute wana. Du coup, ye moko ayebi intérêt nini oyo esalaki no apublier yango. Nayokaki ye nango likambo te, elekama to ekozongela yango. Natalaki bato basala badémentir que non, eza asalaki iPhone X bayeke no ya liboso oyo tomonaka ezalaki erreur ya technicien, tondimi. Sikoyo ya mibale susu, baloba yango l'erreur est humaine, mais persévérer à l'erreur, c'est diabolique. Wana soki ekomaki ndoki, parce que kosala eloko ya bongo, ebi ke non, eloko wana esi ekomelaka nga, obandela yango susu. Wana ezalaki badélire ya musicien ye moko. Ye mo moto alingaki asambusa mwasi, mais nga nalinga bakaka prochainement ebandela susu, parce que tozala na respect ya mwasi. Biso nde moto obotaka bino. Mwasi moto abotaka mwana mpe akoli kobomba motu nano 9 mois mpo korespecte motu wana, parce que eza totiaka bavie na biso en danger. Wana eza moke bota boye, entre la vie et la mort nde balobaka. Donc apprenez à respecter la femme, ekosala bien. Mais comme artiste as'excusaki déjà, moi reconnaître que non, a blessé mwasi. En tout cas, faut tondimaka bolimbisi, parce que s'excuse, soki nde ebandelami lisusu wana nde tokoyebi te soki tokosala bamarche ou quoi. Mais en gros, comme s'excuse, tolimbisi ye déjà. Bon, émission soki ebandi oyo, tozalaki na tofungolaka mo émission po bato bakompani tosolola, parce que ntango ovanda boye mo lelo na internet, omonaka akote ya bino bafille, bozalaka na numéro 1 na bino. Numéro 1 na nini? Numéro 1 na ndeti na ndenge nini? Explique yango. Numéro 1 na bino, ebike te oyo azalaka numéro 1 na biso. Genre ke aleki biso. So totiaka numéro 1 koleka, c'est trop dit, mais numéro 1 mpenza namonaka ete namonaka bato basalaka mosala bien, nasepela na savoir faire à tout le monde. Ntango numéro 1 namona numéro 1 ndeti nani? Non. Yo moyokaka pe te, fille mo baloba sokaka numéro 1 na bino, soki icône, soki nani, nayebi te. Fille nini wana? Eza bapropos ya bato wana batenaka nga. Jamais nakondimaka bapropos na bango endimisanga motu moko boye, non. Nani bato balobaka ke non, oyo Lorachou eza manque ya bainvité? Non, Werrason, le roi de la forêt, ayebi Lorachou. Te, tu te, tokomi na kuna te, tokomi na kuna te. Bon, bref, nayebi numéro 1 te. Namonaka basavoir faire ya bato oyo namoni ke non, osalaka mosala no bien, osalaka bien. Nana na numéro 1 mo te. Nakotya numéro 1 apo asalaka nini? Eloko nini ya sika oyo ya mima oyo ngai nayebi te? Eza te. Oyebi autorité morale ya bino internet? Ndi nani? Mobwana bakombo. Te, bino te, nga mpe nayoka ngo. Kasi ndenge oyoka yango, yo mpo olobi yango, boza nango te. Nayebi nanga te ya nga, nayebi te. Nga monaka Manike de John ta général etumba oyo ezalaka penake non. Soki oyambaki Manike na émission, otali mpe côté bacommentaire, moni mpe bato nde baobenga yo: non, Manike fa azalaka kaka, nasepelaka na yambaka kaka Manike vraiment. Non, asepesaka biso ata naza nana bavoice. Manike ye moko ayebi autorité morale na bango. Wana sikoyo yo moto olobi ke Manike ayebi, mais Manike nayebi so boye te. Arrêtez de faire baémission, bosala émission mpona motu moko boye, so eza site ya bato moko boye ya soki banani banani. Non, sala émission oyo kopose moto baquestion au calme. Nga na oloba bapropos, oui, face à caméra, mais yo moto opose baquestion oyo nga na oteni, bapropos oyo nga na oteni ezodépendre kaka na nga. Nga alobi ke non, nandimaka Manike nza géné. Non, nasilika pourquoi? Manike aza général etumba oyo ezalaka non. Soko mission ekoti, omona bacommentaire ya kitoko, malgré bato bafinga bazalaka te, mais omona bacommentaire ya bien. Yambaka Manike, olobi balingaka ye, bapage batiaka ye déjà. Omona te ke non, quelque part ke non, tonga kolobaka Manike ye général etumba, mais numéro 1, non, aza te. Esili. Donc esili. Oyebi autorité morale na bino te? Nayebi ete nani nani. O mami na bino ya YouTube, oyebi mpe te? Mami nanga. Moi, ma maman s'appelle Magui Nzouzi Fouekani, déjà que je salue ma mère. Naza la mami mosusu te. Na YouTube. Naza la mami te, papa. Posera baquestion bien. Ntango bakombo. Mama, toya ti oza face à caméra, soki oyo ebandelika, soki okoka te, oza songisongi. Oyo nga na ye nango te mpona tosala emoki akende asala protocole nde yango. Naa na mami te, naa na mami te. Nga nasalaka na fimbu na fimbu. Même so fimbu na fimbu tosalaka à l'époque, ezalaka bataillon Pentagone oyo ezalaka non, bataillon Pentagone contre équipe nationale moko. Bibando osala baguerre na bango, koto bafingi, koto bazongisi boye, ezalaka lokola simba benda. Oyo nga mpe nazalaka na kati wana, je pose mes questions, je fais, nazalaka na hors polémique na bango mpe namonaka ke guerre wana mpe. Fimbu na fimbu mpe tozala na biso kaka likolo ti mpe ndenge ndenge esila totia na se. Mais kotangela nga mami mami nini, moi je travaille na fimbu ya Ken Piana. Mami nini oyo na dépendaka na ye, parce que fimbu na fimbu nde moto esala nga mpo nazala boye Lorachou. Ça, je ne cesse de le répéter. Ozaka mosusu navandi, bato reconnaître que non, Lorachou moko azalaka bebegu moko azalaka, c'est grâce à fimbu na fimbu. Na place okomi wana, ototala émission Gloire ayambaki Ken, ayambaki Gloire Olangi, alobi eza numéro 1 na bino, aleki bafitu internet. Nauti oloba ngo mpe bien, bato balanda. Yo mo otalaki kaka na fimbu na fimbu, yo mo mpe Ken aconfirmaki yango. Na fimbu nasalaka, na fimbu na fimbu naza bona, fimbu na fimbu, émission mosusu ya fimbu na fimbu natalaka te, natalaka te. Nauti otuna deya famba balakisanga émission nini yango, natalaka te. Ça, je te dis, kutu yo moto informé, kutu yo ya pas de souci, kutu yo pas de souci, kutu yo moto informé nga keno Ken alobaki numéro 1 azalaka wana, eza Ken moto amonaki, c'est pas Lorachou ni Malika ni soki nani, non, ni soki non, c'est pas Lorachou qui a dit, c'est pas moi qui ai dit. Nga alobaki ke non, numéro 1 aza te. Oyo namonaka aza général etumba ya tata, eza Manike, mpo soki atie eloko boye eningisaka wana. Yango oyo okumisa yanga ke non, Ken asali so, Ken alobaki ya bapropos ya Ken, propos ya Ken, oui. Ona nango tozoloba eza illustré, baeleka déjà, bato mpe baomona yango. Ouais, bapropos ya Ken Piana, comme avait dit que non, numéro 1 aza ndenge alobaka wana, wana eza Ken Piana moto amonaka yango. Conception ya Ken eza yanga te, eza mpe ya yo te. Je sais pas soki yo kokoloba soki totie bajournaliste ebele ya so mpe ya chroniqueur, bachroniqueur totuni bango wa amuna moto akopesa avis na ye. Moi, à mon avis, numéro 1 aza te. Na appréciaka bien fait ya motu nyonso, savoir faire ya motu. Ote kotala émission ya Isaac Mayo ya Mike Kofi Olomide na 33e anniversaire na Brazzaville? Désolé, natala te. Otalaki yango te? Non. Na boko tya bato, Kofi Olomide alobi na Kinshasa, à part Cindy Le Cœur, c'est Karine Mokonzi. Wana Kofi Olomide le Quadra que je salue, wana eza ye. Toloba nde tosala émission, nga mpe nayamba bato, nalobaka moto akoya fingi asali bona ba les propos tenus dépend. Si faut toloba na point wana, si faut toloba tant que concert na yo, ndeko na wa mwasi Karine Mokonzi, tosola, tosoli mpe tobeti masolo ya baglo Olangi. Naza na ndeko kombo Karine te. Ah. Moto otanga nkombo wana, c'est une courageuse. Asalaka mosala na ye ndenge asalaka. Nayoka mikolo babe akomi so musicienne, so akomi oyemba, je sais pas trop. Mais en gros, na banda omona bamakambo na anda osala badélire na anda osala, mais soki ndenge alongola, fayaka alongolaki impolitesse. Soki atiaki impolitesse, hormis badélire na ye, mais lelo alinga akita te, mais lelo alinga akita te ndenge akiti, parce que aza su na gaz te. Oui, aza na gaz te. Bauta oyambanga na émission mo pa Junior Dao. Junior Dao, c'est un frère pour moi. Nayebisaki eboye classe na retard, parce que ere ye azalaka na basuccès oyo eza ke non, falaki apesa bino makambo. Bino makambo wana bozwa yango te, parce que bajanvier baleki bino. Si si. Comprendre, lelo oyebisanga te ke janvier na tokotesa janvier na baoyo baobima, oyo basaliseli bekiri na bango, se banani ya nani, banani ya nani. Naotia janvier. Titan na Abiri, bavitesse bazwa par rapport. Naolobela janvier parce que janvier nanga nasala baémission na janvier, namona baémission na vitesse oyo epesa. Naoloba janvier parce que ngai nayamba Abiri te, nayamba Titan te, tu vois. Ngai nayamba janvier, naotala bavitesse wana ebanda opesa à l'époque oyo ere na banda oyamba ye janvier ndenge akoma, tu vois. Naoloba bongo, mais bango basalisali baekiri na bango, babimi bimi bimi. Janvier akoya ye moko asali émission, bango mpe bakoya basali émission, janvier oleka bango kaka na baview. Ocomprendre? Donc toloba par rapport à baview. Nga nakoya awa te mpona ignore mutu, mais yo kondimisa nga te kaka non, numéro 1 moko aza. Soki Kofi Olomide alobaki yango wana, eza Kofi mutu alobaki, c'est pas Lora. Sikoyo nandimisi yo te, tant que eza face à caméra, tolekisaka likambo te, faut oloba. Donc nga soki face à caméra, donc Lorachou, elle est obligée ya kondima numéro 1 moko aza. Ken andima numéro 1 etali Ken oyo to mpe Kofi wana etali bango. Ngai ondimisanga eloko te. Ngai avant nandima wana, abi kaka Manike oyo eza kaso nasali na émission ngo na pena kaka nazwaka bamessage, bato babenga mpe na bacommentaire ezalaka ya bien. Yo moto ya motema mabe, parce que yo olinga ondimisanga makambo oyo ozoloba, olinga ondimisanga makambo, ozolinga ondimisanga makambo. Soki apesi loyenge bino. Nani? Opozanga baquestion mobango, otanga komba yo kutu bamona te, faku totanga bakomba mpo edenga ma yo otanga te, eza face à la caméra, caméra moto. Toi, t'es derrière la caméra, fallait me poser question. Oyebi ke tolobela Karine Mokonzi. Kasi yango nalobi te, yango nalobi te. Omoni ere nga nango oloba baguerre wana ezalaka, tozalaka ni fimbu na fimbu na équipe nationale wana. Wana so bango mpe batie koto mpe batie wana mpena banda kokende bien, mais sikoyo ndenge azala na makambo ezalaka su bongo te. Comprendre, eza kaka te kafa asala video afingi soit mampata, afingi soit mutu, nde yango omona ke non, eza numéro 1. Numéro 1 elinga bandima yo ke non, oza numéro 1 na nde moko oza respect. Oyebisanga te kaisha koko asalaka succès na badélire. Tunangani, nazongisoka moke nsima. Oyebi ke aboma moto, asenga bapardon epa bamampata, baweranson, bafali pupa. So ozalaki motu moko boye oyo ntango mosusu ngai nga nasepela no, ntango mosusu bato baolanda biso, olingai ntango mosusu osepela. Asenga pardon na video nini? Yo yoka yango te. Te, na video nini? Mpo eza video, moto mosusu akokoma nini, kaka akomi, moto mosusu akosala émission avec orgueil ke non, nandimi, mais soki bosakani, tokende wana bandenge na biso. Mo soki asenga bafali Pupa pardon wana, asengi pa Fali Pupa parce que ye mo ayebi makambo nini oyo alobaka na Fali Pupa. Fali Pupa aloba na baémission, eza kaka te fo bosalasalaka mabe mpo bobakanga nalimbisaka. Non, so osali mabe, kei na mabe nonde obandaki ya te ke non, osengi pardon, osali mabe mpo olobi ke mpe non, osenga pardon wana ekomi mondi komi otsuka motu. Donc moi, en gros, moi je dirais, oyo ayebi ke non, afingaka bana kaka na baposition na ye, oyo amoni ke non, afingaka te, mpe konie na bandenge na ye. Omonaka bekire moko boye ebima na internet boye, bacharge na bale défenseur. Komona, c'est trop dur. Nayoka yango comme naa motu mpe nazalaka accro na internet. Mofungolaka YouTube. Yango nalobi te, komona c'est trop dur. Nayokaka lien eyaka, me nazwa ata otala yango te. Nga moko na film, émission mosusu natala te. Oyeba groupe wana. Émission oyo totangela ken, nasalaki andima numéro 1, natali yango te. Te, otalaki. Yo moto olakisa nga ngo. Te, nga nalakisi eloko te. Nga alakisi oni. Bon, merci na moto alakisi nga parce que télécharge yango, mais nga emisa bona tala te. Nga alakisi eloko te. Voilà, oba oloba nini? Bacharge na bale défenseur baye. Nabi ke non, nga nazalaka accro na internet. So nabi ke non, nayebi yango te wana, nakosi mpe na bimi ignorante. Mais comme na scope ndenge eza YouTube, nayebi ke eloko moko boye bato basala existaka, donc baexistaka, voilà. Puisque bato wana babima grâce à nani? Ah, je sais pas trop. Nga nayebi kaka ezalaki équipe nationale, ezalaka Janvier, Gel Show, non, Gel Show eza na bana. Peggy Titan. Ye azalaki Peggy Titan. Wadol. Eh? Afi Laurent. Ah, Wadol, Afi Laurent. Bazala bongo. Lekechu. Oui, Lekechu, papa Malongi mpe. Oui, Tania Mabedi. Ah. Yvette Kalombo. Ozobosana? Bango ti bazalaka. Ah. Après, bayo ya mosusu bayo bima. Babomi équipe nationale, mais mosusu babimi. Nabi naoloba, omoni nde toza boye. Nga naa na fimbu na fimbu, nazalaka na kente, mais fimbu na fimbu eza yanga te. Ken mpe na soki akei lelo, abike non, avoyage, atiki fimbu na fimbu ka bato. Fimbu na fimbu wana te, est ce que tokosala fimbu na fimbu oyo Ken mpe na kaka banda osala te? Parce que Ken mpe na n'existe pas na ki na ke déjà pareil. Comme sango ozoboya makambo na oloba no, bandeko na yo bati lelo baki badanger, bazondima moto to olobela. Eza nango mabe te kondima mutu, eza nango mabe te, elongola nango yo te. Yo olingo ondimisanga mutu kaka na badélire mo ya bainjure. Te, nga nandimisi yo te, eza face à caméra, eza opinion na yo. Oyo amoni afinga nga na sta commentaire, afinga na ye, mais nga nalobi bapropos na nga ke kondimisa nga numéro 1 te kaka mpo na sentiment moko boye ondimisa nga. Ocomprendre? Moto oyo totanga nkombo Karine na banda omona Karine. Nani? Te, nga na ye mpona batanga komba mutu te. Oyo to bakarine, oyo azalaki présidente équipe nationale ere tozalaka film na film. Présidente équipe nationale ke fo yo moko tanga, yo mozoloba. Kasi yo na biti ere azalaki présidente na ndo, nga na banda ondima koto film na film, koto kuna bango bazalaki équipe nationale. Ngo napena kena si eke ezongi sikoyo, banda kenda poto eloko te. Ah, yo na ese ba oyo tu bayeyeyeye wana faye bazala ere bazalaki na kati. Oyo yango bane baye. Banani? Équipe nationale ekufa, toza suna ekiri moko te. Oza kena omoni mpena kena ekobingisa, eza te na koso te. Bato bota biso bayebi bao baye wana. Nga nazalaka da na film obangisanga équipe nationale. Nalobi bobanda mpe. Nazala to bando bango tozalaka esi eke ezongi koto batie koto oyaki na Manike de John, azalaki wana, Ken mpe nazalaki wana, bagiras malele bango mapelaka nyonso koto bapesi kuna mpe bapesi. Azali eke ezongi aza. Aza. Tokomona ne tout à l'heure na banda. Aotourne te poil. Nga mpe na bando, nga mpe na otourne ta, ezalaka biso tozala boye, mopemi ozongeli otika bato na basentiment tuna nkolo ozomonana te boye, nde nini Lora, nde nini Manike mpo omonana te, eyaka totika bapesi elenge. Bona okondima Lora Chou fiancé engagé? Fiancé? Non, je suis pas fiancé, mais j'ai quelqu'un. Ah, bandenge bamikili kaka. Tuna copain aza na Kini, aza na mboka nini? Totanga kombo opesa te. Aza na Kini, aza na Europe. Salut. Pesi ata mbote. Te, napesi kaka salut. Bango ba héros dans l'ombre balingaka te. Héros dans l'ombre biso. Na monde. Ye aza héros dans l'ombre parce que ye komona babwakaka te, alingaka kutu makambo wana te. So nga nabwaki elekanaka bongo. Nabwaki lokola kaka motu simple. Nga mpe ko motu ayebaka no wana. Héros dans l'ombre. Pesa ye kaka ata kombo, tanga ata kombo, pa JP. Kombo na JP. Non, je vous salue. Place, place aza, napesi ye bambote eza, bambote place aza. Voilà. Ton Pichou. Napesi da bambote place aza, donc voilà. Nakati kuta otuna nga ta kombo ya mwana, po mwana nini nakoloba. Mwana toyebi déjà ti. Voilà. Donc mon copain, je te salue là où t'es, tu me suis déjà. Non, c'est depuis tout lien. Voilà. Donc c'est que bato baotala biso oyo alinga ye ata mosu atante. Bon, eza te ke na oluka mobali so ndeni te, eza kaka que non, j'ai quelqu'un. Ba wana mpe bana ba quelqu'un na bango. Mais naza ni fiancé, ni marié, ni soki nani donc. Et arrivé là mpe otie crédit na obenga invité abe vosani émission fo bobima na ye. On est comment mama ebele, comment bala ebele, mais ndeka balobaka que non, faut kozalaka sage. Nakoya pe te na bandolo bango. Ya bomonaka non, baloka so alingaka koyamba so ye azanga bainvité, non, eza kozanga te, eza ne bacondition mosusu nalingaka na nga te. Parce que Gloire andimaka ne yango asala. Je sais pas trop, je sais pas trop. Je sais pas trop. Donc, il y a bato mosusu mpe oyo baza ke eza na bato mosusu, eza na bato mosusu oyo mpe baza ke ye aza na ye motakala ya, excusez-moi mpona terme, ye aza na ye motakala ya bajournaliste mosusu, ya bamusicien mosusu mpe, mosusu aza kaka pire petite ya bamusicien na bazalaki non na se baomata podium sika, ye mpe azalaki na bango déjà. Je sais pas trop, na opesaka baexemple. Tokopesa kese exemple ngo opesaka na motu onga so na ntangi eloba oyo na ofula bato. Non, elle a un exemple opesa te. Tokomi na to na suka. Neti Mania. Point oyo bato baoyoka o mpena baolanda. Malika ayebani ti. Te, yo ezalaka ni ndako moko. Kasi yango nalobaka oyo ngam nane Malika da depa bana mama baoke ba jet set wana. Okumisaka ye na Maniki. Sikoyo lina ntanga kombo wana yango opesa kongo bakisela na kombo wana. Nakobakiselo te, yo moko oyebi. Te, donc. Oyo olobeli oyo tosono avant émission so nalobi yango wana tokopanza bato. Yango tolakisinga émission oyo ya Ken na yamba. Yo moko ndimi bato, tokomi ozoboya boya bato mosusu. Non, donc baoyo basala misala na bango bayamba bamusicien, bocontinue, mais bopesa pe makambo valeur, po ere mosusu musicien koya pe aborde yo keno fo tosala boye, oyo kondima atali kaka Lorashu moyo oyo so na nsima sengi so apesa Lorashu continue, Lorashu oyo boye atali kaka mpe na finele ye kuta oyaki tosali na eboka yo oza spécial te. Donc tosalaka makambo yango bien, eza kaka teka mpo bamona koyamba ye motu mo epuka bokena ye ntina bavie sexuelle. Donc yango epesa pa rm so bamisu mpasi, parce que nga mpena kocourir derrière le musicien nalingaka nanga yango te. J'aime pas courir derrière le musicien. Donc nakokende nasengi yo interview soki ondimi tosali. Nauta kosala dernièrement interview avec Deplic Pomba. Deplic Pomba aza grand frère nanga, ye moko kutaka mona yanga mwana quartier na biso. Ndenge na bino kaka, bino tu bayai na. Non, natie kutu ngai na prononce. Olumumba koko na bino ove nani Jean-Marie Kasamba ya na yo camarade ya koko nanga o bo non, ngai nalobi. Deya na ndenge na bino ya bafa net, bino tu bato baka na bino. Nabi à part depuis na bisa suna vie nanga na Jazz papa ye mpe Kasavu te, naloba par rapport à Kasavu aya nanga na ndenge Kasavubu, nga aza mwana Kasavubu, aya nanga na Kasavubu. Deplic mpe aza ya nanga, ngai busu janu ye mari nga ye mokutu ya moko amona mwana quartier na biso. Si okoma oya buli vie na yo o Jean-Marie Kasamba yo ve na yo Jean-Marie Lokulasi ya na yo. Natanga bakomboka ya bato nayebi, ngai nakoya te ka nakosi mpo mona kaka nasa apesa elengi mo boye, bato bayeba kaka non, azala na relation boye na boye, bonso moto wana natangi nkombo ayebi nga te, non. Oto amona video ya Fredi Akimbe na Antonium na Belgique, otalaki yango? Fredi Akimbe, en tout cas félicitations, hein. Félicitations en tout cas, biso mpe tolinga ezalaka bongo. Donc okie mpe yango mpe soki osala bamwa osalisi mpo ozonga kini ozongi. Donc mpo kuna poto nde bato balobaka eza nango paradis te, mais poto déjà so moto aza nango alokola ezala mwa demi paradis moko boye, parce que poto ekochange yo, poto ya na baavantage ebele par rapport à kini. Donc babon séjour na ye na place aza, voilà. Fredi Akimbe mpe ya nanga. Ya na yo. Ouais. Matika Songo? Te, Matika Songo nde tosolola te, mais bazalaka bagrand frère na ndenge ya YouTube. Mais tozwa te rancune te, tozwa pene occasion te. C'est par rapport occasion, parce que nayamba de ya Fredi Akimbe, nayamba Fredi Akimbe, touta ozala ne avant kuta voyager dernièrement na répétition Kabose, nga kuna ye napesi bango, bazalaki na bapacho ya refi, napesi bango, bapesi mbote na bazali mpe na Dame Luzolo. Donc c'est la famille. Mais Matika Songo, toswana te eloko te, mais tozwa nanu temps mpenza te ya kosolola. S'il faut bato baretenir na passage nao na caméra cachée, bakoretenir nini? Présence ya Laura Shumawe? Ouais, baretenir kaka non, Laura Shu alobi na ye kaka oyo amonaka non esepelisi ete bapropos na tenir en tout cas. Oyo asepela na bapropos na tenir te, nayebi ke bakoinboxe nga, bakoloba bao mpe bakofinga na makambo oyo. Place nini oyo omoni ke olobi mabe? Emoni na point balimbisanga, point nini oyo yo mo olobi mabe? Non, jusque ne yo ngo memaka neti bapolémique mo. Polémique nini? Olingo ndimisanga mutu moko boye, otanga bato. Mutu nani? Olingo ndimisanga natangi na komba mutu. Olingo ndimisanga mami, mami na obenge mami na nga so eza kendo na banda osala na site na ye neti Ken Pen. Ken Pen abenge eza patron parce que nasalaka na fimbu na fimbu. Donc côté oyo boyi Karine balimbisa yo? Na côté oyo olobi côté nini? Balimbiso. Te, balim te, oyo bamoni ke basepela nango, na oblige motu ta limbisanga. Oyo amoni olimbisanga li, oyo amoni olimbisanga ta vandi na ye te, mo osengela kolimbisa te. Obi nanga baretenir, nasengi olimbisa na biboye. Na oblige nalobela yo, donc na bato. Ata osisi émission, attends, zela s'il te plaît. Tolobaka boye to tosisi émission, bapropos oyo so omoni ke sepeli émission, so oza basuggestion okomi, so omoni ke na okoaime émission, oaime mpo partager. Donc nga mpe bao bamoni ke na bamaka mosusu nalobi ya na kati émission eplaire bango te, en tout cas je m'excuse. So mpo omoni ke olimbisa nga te, wana so ekomi odépendre kaka na yo, mpo nga mpe nakooblige kaka moto nyonso te alinga nga. Donc eza mpe ya mosusu bamoni mpena Loracho, nalingaka na nga Loracho wana te. Donc page J'ai les news des stars, salut. Donc omoni J'ai les news, nabi j'ai les news, j'ai les news. Oyo amoni ke non, osepela na bapropos natenaki te, na oblige mutu te. Nga kuna apesaka nanga bafoto te ke non, tianga ezongisa boye. Bamosusu batindaka. Nde toyokaka maintenant, nakanga mpe motu asokotinda te, mais nga na oloba kaka ke non, nga na bapage mpe ya mosusu basolicitanga na pa. Namona page moko boye ekoma nini, nabosani, superstar, bakomaka bastar mo. Namona posta photo na nga, mais nayebi moto yango te. Peut-être asepelaka mpe na Lora Chou. Oza mpe ka ye mo moto créano? Jamais, nakola te, nakoka nango gérer page te. Émission mosusu kutu na film natala te, boko songo olingo. Ezalaka nini? Waka trop pris. Soko olingo gérer page, émission bato mosusu, normalement kozala kolo, faut talaka mpe baninga yo, so otalaka baninga te. So olingo gérer page, faut ozala à la une, otalaka mpe na makambo to eleka na internet. Mingimingi otalaka banani? Natalaka na ngai ya film na film, natala yango, mais na balia mosusu ke natindela yango, mona mpe natala yango te. Baninga no mpena mosusu oyo basalaka misala na basala, bato natalaka. Bapart bato. Natalaka te, natalaka Siwa na RTG. Fe Siwa te, oye bosala na film na film. Yo azala na film na film su te, na informe. Na RTG. Na internet. Kanya na biye bozala na ye. Na internet natalaka Grâce Temo, la dona, je te salue. Natalaka bamama na otomona baototia video nini na page mo boye, tia osuka na piscine lolibongo. Natalaki ye, natalaka Cynthia Pashi. Airbag. Oui, natalaka ye, Major. Nalela fort. Major, je te salue. Natalaka yobi na bato ozala na bango te. Ngotanga koma Vali. Tozala na ye, ye te natalaka. So okoki te, ngamona ndotangelo bakombo. Tanga kasi bazali ebele. Otalaka Glo Olangi? Te. Glo Olangi otalaka ye te? Natalaka te. Tendresse? Ye na bino otali r azala, nayeba te so akoma na ndotali r azalaki pa mare de basolution. Yo otalaka ye, Glo otalaka ye te, tolongoli Glo, otalaka ye te. Oa moto ya polémique, moto mosusu ya mosusu ebona mpe temps eza nango te. Na comprendre. Karine Mokonzi otalaka ye? Mami na bino. Mami na bino. Ngai te, bongo nasala na YouTube. Ye na banda otala makambo na bango ya banda osala kote ozalaki non, faut yeba te otali mosusu baya na équipe nationale, mais depuis alongwa na uta otala clip. Depuis alongwa wapi? Depuis comment, depuis équipe nationale epanza, ekufa, akenda poto. Donc depuis akenda poto, sikoyo natalaka, natalaka clip ne. Clip kaka? Clip na ye. Oyo esala, osala rage. Clip ne oyo olobi esala ye rage, mais natala ye clip na ye. Eza mibale, otala nini? Laissez moi tranquille to moto alati mwa sexy boye, epesi rembe na poto mbomba kao. Nga nayebi na te, nga ataleka clip nini susu, natala susu na video nemo boye asalaki, akatombola makolo boye, mai mo ezalaki na se. Ka yango otalaka yango wana na nyonso? Non, so na bino akosa yo na bino natalaki te, bango oyo aza boye na boye, natalaka te. Kasi mais nyonso oyo natalaki, tala nga natala biloko wana te, badélire natalaka te. Natala Aisha Okoko. Aisha Okoko. Natalaka ye. Tanga soki okiti ngai na bando tanga. Vas-y, mtondo tanga na bakisika Aisha na kala ka Cynthia Kapash. Toketi, na na kobosana na nga. Ye bobi kutu oyebi nango te. Donc natala Grâce Temo, natala Kapashi, natala Aisha Koko. Baza ebele. Ebele. Bona nisi natalaka. Mani ya biso bina tanga te. Bana esi natalaka. Chibambalo. Chibambalo na. Dede. Nayebi ye te. Oyebi Dede te? Te. Jemima, les gros bébés. Na etalaka yango bango te. Natalaka Victoria. Bombasti. Te akomani na TNT osala na ba chaîne na biso. Ah, na banda otala yango mikolo na omoni susu te, eh, d'accord. Nani lisusu natala? Oyebi Jemima les gros bébés. Natala susu nani yo? Jemima les gros bébés. Oyebi ye? Nani lisusu? Ah. Donc yango baza ebele ba mibali kutu tuni no te. Natala pe ba délire. Yvette Kalombo talaka. Oui, natalaka ye te. Natalaka ye non Yvette Kalombo, Yvette Kalombo non, elle part très bien, elle part très bien. Oui, natalaka ye. Na Cleboa. Jemima les gros bébés. Te, mosusu basusu wana naza tantala te. Moyebi Jemima les gros bébés quand même. Koyeba c'est trop dur. Moni koyeba mutu ndeti nga non toyebani, toyebani na mania. Toyebani na Grâce Temo, toyebani yango tosala yango video ya souhait ya koyebana na mutu te, koyebana te. Toyebani na ye te. Bato mosusu okotanga toyebani. Mosusu koyebana kaka non koyebana mosusu toza tape ya ovanda boye. Na mukombo quand même oyebi. Nayebi na nga te, kombo wana nayoka yango. Namona bino da bino mbale. Wapi? Bon bref, natalaka nanga bato mosusu te, mais yango nasepela kaka na bacourage na bango bocontinue biso nyonso tobundabundaka nayebi ke esimba nango voilà. Bato balandi yo mwa 3 personnes, 2 personnes na numéro ya téléphone. Natala mpe nani? Dorcas oyo toyamba mania. Dorcas nani? Dorcas oyo toyamba mania. Osala na Congo température. Ah boloko te yo yebi yo ah Dorcas. Na tota be misamo osala na nanu na Pirogie, auto osala misamo na Pirogie. Ah. Donc bato balinga location nga pe balinga bino mingi, donc c'est ça bambote. De bambote na forme la suka papi lokola limité. Esepelisi. Lebi. Omela kuti bakoma mosuku totie te. Oza bien na makanisi oyo na baide mo boye kaka na mpo kotyanga polémique. Esengaka bien nde otalaka otala au moins deux personnes bato bakomikumisaka baleki bino mondimi bango déjà, mais saya nango mpe kaka bien mabe te. Banani ndeti banani bamikumisa? Obi a tendance aleki bafito ya internet olimo. Ya pas souci, asenga nalobi bongo eyo moto apena ntangi kutu ese kutu ngai na balobi tosona tie kombo ya tendresse non tika kana tosolola na bien na tala ya osapa mère avec solution donc yango wana kaka formule suka papi le roi la carte. Parce que j'aime c'est place à telle émission oyebi ete formule suka papi le roi la carte limitée bilanga euro. José Ndombe Showman HPR do Junior Musuku prêtre babileki ya boss aza boss Jimmy Mamika l'homme fort bakoloba bakoleme dièse 31 dièse eyebi bango betante botala dièse 31 dièse des gros coucou à toi Laetitia Olengo Motema Toto na Mirambo un grand merci Élisée Ifaka maman na bébé Dorciel la BBC Dumbi ya bino yango wana vous êtes vraiment nombreux maman Claudine Muyaya maman Brazine Bokomba tosaka ne tosola na téléphone donc nalinga bino mingi voilà. Ofide. Voilà. Osisi. Oui. Na peso deux personnes boka bango. Ouais, vas-y. Tuka tokombi na pongo. Boka Igor Mitu motema ya Denise Fabiano. Igor Mitu. Igor Mitu motema ya Inis Fabiano. Denise Fabiano. Denise Fabiano. Api na tonton moko ata na Paris Richie Kapinda R9. Comment? Richie Kapinda R9. Richie Kapinda R9 ya yango wana de la part à Laura sous bébé goût. Eza na film wana ba kota Paris kuna. Oh wana oyebi. Alelo fort. So bwaki esalo bien. Nani? Yo akasungi sungi. Ça olengo motema toto na Mirambo ye mutanga na Paris. Monatie botelelanga Congo température ya mama Rosette la fleur na dambu. Après avoir défilé na ba site Pola Pola, mais cette fois-ci Congo Température TV. Désormais, suivez-nous sur cette chaîne. Congo Température TV. Congo Température. La patronne, hein, Rosette la fleur d'amour, chaîne à solo. Émission religieuse. Théâtre, musique, environnement. Bah, émission sportive. Émission politique, donc, nulle part ailleurs. www.com. Congotemperature.com. Bozwa information na temps réel. Biso nyonso tobina Kongo temperature eye na mopepe ya sika, yaya tobina ye Kongo eye na mopepe ya sika. Flat Hotel Rosette 1, Rosette Hotel Rosette 1, Rosette 2. Hey, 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 hey. Bana poto, bana mokili mobimba, vacancier, vacancière, awa tozali bongo na place Rosette 1, Rosette 2. Bino bozali komona nyonso ozalaka nango na mikili, okokutana nango awa. Donc place Rosette 1, place Rosette 2 ezali bongo synonyme ya Paris to mpe Bruxelles to États-Unis. Awa okoya kaka na bilamba to valise na yo, nyonso okokutana nango awa. Groupe électrogène industriel lokola na baentreprise ya minene, bana poto tuka awa kozala desi te. Contacte biso na numero oyo mpo na bareservation na bino nyonso. Awa tozali bongo na place Rosette 1, Rosette 2. Bino bozali komona baréalisation ono ezala te. Flat Hotel Rosette 1, Rosette Hotel Rosette 1, Rosette 2.